Salut, bonjour, bonsoir. Bandeko na nga, ça dépend ya heure oyo vraiment bozali kolanda émission na biso. Bandeko na nga, c'est avec réel plaisir ya koya vraiment kosalela bino émission oyo, malgré mongongo na nga eza bien te. La famille, boyoki kande, boyoki vraiment biso malili koto eye makasi, mwa bagrippe comme déjà kobetebeta biso. Vraiment navandi kaka, voix ekauki, bandeko na ngai, mais toza na choix te, tellement ezosenga faut tomemela bino information yango. Vraiment toye kopesa bino information oyo malgré que mwa mongongo eza bien te. J'espère que bozoyoka nga, bozolanda nga. Nakozala mpenza mokuse par rapport ya voix na nga. En tout cas, nakozala mokuse na bavideo na ngai pour que moyen nakende na mosikele te, parce que mongongo vraiment eza mabe. La famille, merci beaucoup na bino nyonso bokotaka na bavideo na biso, na bino nyonso bolingaka biso. Merci vraiment, Nzambe alola apambola bino. Balobi yo oyo okoti pour la première fois na kati ya chaîne na biso, en tout cas os'abonner, n'hésitez pas de vous abonner, de cliquer sur la cloche de notification pour qu'à chaque fois soki topublie eloko, vraiment ekomela yo. Balobi famille libota oye oye oye, babi wana vraiment erataka te. Bandeko na ngai, ya parler ici, bomoni bavideo na ngai na tie, bomoni vraiment video ya Nene oyo tobengi Nene Botai. Mais avant toute chose, kaka nde tomesala, avant nakota na mozindo ya bavideo oyo na présente bino ya nana, ya Nene, pardon, wana vraiment tomoni un sac, tomoni aéroport. Toyebi te soki eza aéroport ya Congo to mpe aéroport déjà ya Poto nde ka tomoni. Et puis kote oyo tomoni video ya libala, bandeko na nga. Alors, qu'est-ce qui se passe? Eloko nini ezoleka mpona Nana Botai? Toza en tout cas rester branché sur notre chaîne, bokoyoka makambo nini oyo ezoleka awa. Ngai na bino tokoyoka yango ensemble. Avant toute chose, kaka nde tozalaka, tobandaka vraiment na bafilme na biso. Balobi famille libota, merci beaucoup na biso nyonso oyo tokonsome filme na biso. Filme na biso esili kitoko, tokoti na filme mosusu. Vraiment d'ici déjà samedi tokotala vraiment épisode na biso. En tout cas, merci beaucoup à toi, Belvi Kanti, la patrona, mpona mosala kitoko, et puis l'équipe technique mobimba, bino nyonso vraiment oyo bojouaki na filme oyo. Nzambe amona bino, mosala kitoko, et puis bravo à vous, la famille. Merci beaucoup. En tout cas, sans plus tarder, ka nde bozoyoka mongongo vraiment eza bien te, ezopermettre nga te nakoma mosika na émission. Bandeko na ngai, problème toyebi bino eza problème ya Nene Botai. Nene Botai, toyebi ndenge afingami sur les réseaux sociaux. Avant nano makambo eleka oyo eye lelo entre ye na Renate, tomonaki ndenge afingamaki mikolo te koleka epa bandeko na biso bafingaka bato. Bandeko na biso oyo bafingaka bato mpenza, baza bato ya mafinga oyo bafingaka, basosolaki nana, Nene, pardon, pour dire que Nene libala ekufi, Nene mobali asundoli ye na Kinshasa, mobali aza na Poto, asundoli ye, Nene patati patala. Bandeko na nga, bato bamesana kozwa bainformation, bato bazalaka na bainformation, bato na maboko, donc bango bainformation ya bato ezalaka na maboko na bango. Une fois kaka afongoli loboko boye, en tout cas azala nyonso. Alors bato wana oyo batiaka bapoint na bavie ya bato oyo, eloba nango frère Patrice, olotia virgule, mais bango batiaka bapoint. Donc bato batiaki point na vie ya nana, Nene, pardon. Lelo oyo, bandeko na nga, Nzambe oyo tobondelaka aza Nzambe ya mawa, Nzambe ya bolingo, asali Nene grâce. Lelo Nene avoyage, Nene avoyage, ake te o ake kosomba bilamba te, o ake soki Dubai ndenge bakendaka te, o ake mwa tourisme moko boye soki te. Nene ake libala, Nene ake pa mobali na ye. Bandeko, ake veut dire vraiment ake pa mobali na ye. Bandeko na ngai, nde bomoni wana, bomoni valise, bomoni tout, bomoni esika azali. En tout cas, bino moko bocomprendre esika Nene azali. Eza kutu babeta bino lisolo te, video yango moko ezoloba. Ata kutu ngai nalobi na nga te, bino mo nde bomoni boye, bocomprendre déjà que video ezoloba yango moko. Mais il y a des gens. Oyo la fois dernière oyo tomonaki na réseaux sociaux, oyo balobaki n'importe quoi sur Nana na mobali na ye. Mobali asundoli ye, mobali akimi ye, nde kuta aza na libala ekufi. Makambo ebimaki ebele sur internet epa bato bayebaka makambo ya bato. Sikoyo Nene oyo libala ekufaki, tomoni Nene ake korejoindre mobali na ye. Sikoyo bino bato boyaka na bafausse information, bino bato boyaka na bavie ya bato, bolobaka vie ya bato bosimba na maboko, bino bato boyebaka kaka nyonso, bato ya internet ka wana oyo boyebaka kaka nyonso ya bato. Sikoyo tosali ndeni nde bolobaki Nene libala na ekufi, basundoli ye mpa mobali, bacritère nyonso botangaki. Sikoyo lelo Nene avoyage. Sikoyo tosali yango ndeni? Eza pasi. Donc bino nde bozala bomesana koboma mabala ya bato. Mabala ya bato ekoma kokufa, bokoma kokufisa yango. Bango moko kutu mwa babiyebi te ke libala na bango si babomaki yango na internet. Bakolalaka basutuki, me libala si ekufaki, me bango moko bayebi te. Botala niveau ya bato toza na bango na monde oyo. Bandeko, botala niveau ya bato toza na bango, niveau ya bachroniqueur, bachronifuati, bachroni mama, bachroni papa oyo bazalaka mpona kokosela bato makambo. Sikoyo bino bato bobetaki lisolo, baese bamida, bino bosala baémission ya ndenge na ndenge mpo na ye, boloba n'importe quoi mpo na Nene, boloba n'importe quoi concernant libala na ye. Lelo ye wana akei, mais boyoka mpe soni te. Oyebi, na vie, moto ayokaka soni te. Omwa mpa likambo mabe oyo bato bazoyokele soni, mais ye moko ayoka soni te. Bato abo bazalaka suspect, faut kotala malamu. Bazangaki ndoki te, mpo ndoki abangaka na ye te, ndoki ayokaka ne soni te. Ndoki abangaka te, ayoka soni te, abangeli nini? Ozomona, moto abangaka te, moto azalaka pene mafu mafu ye ata likambo bato bazoyokele soni, mais ye moko mpa na ye soni ezalaka te. Bato ya bongo bazalaka suspect, bazalaka suspect makasi. Nakosi bino te, la famille. Oh, bofandela bino kaka kocréer libala ekufi, okutu boye baboye mpona boye, epe bayebaka nyonso, batiki eloko te, nyonso bayebi. On dirait ko bavandaka na mutu wana, on dirait bayebi makambo ya mutu wana. Donc eza pasi, ya pasi, eza vraiment pasi. Ko tosali ndenge nini na ndenge lelo nde na voyage? Tobeti yango ndeni? Bolobi nini? Boluka so matière mosusu, boya bokoye, bokoluka so ndenge nini bokodéformer voyage ya Nene, bokoluka so ndenge nini ya koya koloba ke ekuta ubi akende ye kaka Dubai, ubi akende kosomba biloko kaka soki na Chine, soki wapi. Atozali na Congo mpo boza capable ya koya lisusu koloba n'importe quoi. Sikoyo tomonaki rando ya Nene na Ifoko, baguerre. Sikoyo lelo moninga akende na ye, Ifoko otikali, okoswana na nani? Okobundana nani? Okopotana na nani? Okopotana na nani? Parce que kaka mokili yango eza mokili eza compliqué. Nefai, mokili eza compliqué. Omona ata mosusu motu mosusu azoya kosala baémission, motu mosusu azosala balive, motu mosusu azoloba na yo, otali ye mpenza boye na vie na yo boye, omoni eloko te, mais ase permettre mpoka bapesi biso occasion ya kosimba telefone oye kosala émission. Yango epesi biso motu makasi, Epesi mpenza biso motu makasi. Bandeko na nga, soki oza lokola bandeko mosusu bafingaka te, oyo bakosela bato makambo te, mais bazoya koloba makambo oyo eza sur l'internet, basali baanalyse na bango proprement dite. Donc bino bomona bo mabe, il faut ka boya kocracher mutu, il faut ka boya kokosela mutu makambo. Bozoyeba te mutu oyo bokosela makambo aza na babelle famille. Mposa na bino ezalaka bopanza mabala ya bato. Lokola bino bobala te, bino bozwi temps babala bino te, yango wana soki faut panza mabala ya bato, c'est pas normal. Eya kitoko te la famille. Eza kitoko te. Bo changer ba maturite na bino. Bino bato ya ngambo wana bo changer. Parce que comportement oyo eza kitoko ata moke te. Ya kobebisa ba reputation ba ndeko na bino ba congolais. Ya kopanza mabala ya bato mpo bozwa nini? Mabala boni oyo bino bopanzi na internet? Combien de mabala oyo bino boye kopanza na internet? Combien de mabala deja? Combien de bato oyo bobomi? Boza ba assassin. Ba assassin mpenza balataka kitoko ya bino. Eh? Eza pasi mpe mawa. Eza pasi mpe mawa. Moninga abali olie bosepela eh eh. Bino su contre Nene mpo kaka abali. Ekoma mutu na mutu na ngambu na ye. Boli komona bolamu ya moninga te, moto a progresse te. So bomoni ndeko a progresse bokomi kosalela ba bilan makambo ebele. Oh mon Dieu. Au juste ezalaka nini yango mpenza na monde ya comedie? Ezalaka nini bandeko na nga? Eh. Eza vraiment pasi. C'est avec douleur bomona naza ba difficulté na nga mais nazoya kopesa ba information kaka parce que eza kitoko te. Bokoya kopesa ba fausse information, bokoma bata ba fausse information, bokovandela ngo mpe na télévision que c'est comme si c'est sérieux. Bolobi bolobi bato bayoki bino mpe bato mosusu batya ngo na mitema na bango, mais or que lokuta, c'est pas gentil. C'est pas gentil bandeko na ngai. C'est pas gentil. Eza pasi bandeko na nga. Biso tosaka mosala. Biso toyaka koloba. Biso toyaka ko denoncer. Eh. Tozoyaka ko denoncer. Tozoyaka kosala mosala biso bandeko na ngai. Ezosala pasi ezosunga te. Ezosala pasi yaya. Eza pasi eh. Oyebi to nayoki namoni video nayoki pasi moko na raisonne kofinga oyo nene afingami mpo na libala na ye na raisonne mpenza na raisonne yango eza pasi mpe mawa bandeko na ngai eza vraiment pasi eza pasi eza mpena mpasi bandeko na nga bomoti na olobaka ba avec regret parce que niveau mwa mwasi afingami eh yaya yango balobaka degré ya humiliation bapesi yo ezalaka mpe degré ya élévation bandeko na ngai humiliation nyonso na mokili elobaka quelque chose ezalaka significatif eza pasi mpe mawa bandeko na nga. Merci beaucoup à tout le monde. Kandi na bino ake mosika te makambo eza ebele ya koloba me moyena akende mosika eza te parce que mongongo mpenza ekauki ka yango moko boye ekauki na bamalili o moyen te bandeko na ngai. Alors merci beaucoup vraiment na acte na bino posé Nzambe apambola bino. Oh, merci beaucoup bandeko na ngai. En tout cas, to partager vidéo, to like vidéo, to commenter ko sala bien. Balobi nana ake ko nene pardon ake ko rejoindre mobile na ye. En tout cas, maman ba bonne chance ebele à toi. O progresser, libala malamu, obota bana ebele, osala vraiment foyer no kitoko. Biso famille libota totombeli bonne chance, maman libala, moi c'est libala, respect. Voilà la famille, en tout cas, merci beaucoup. Et merci vraiment. Na ndenge bolingaka biso, merci na ndenge bozalaka na mpona kolanda ba information na biso, ba émission na biso. En tout cas, Nzambe apambola bino. Balobi film na biso sika ezokota, en tout cas tozala wana mpona kokonsome yango massivement. Tokonsome film na biso mpenza kaka nde benza apesi biso bilengi na film oyo DC Rival akopesa biso mpe bilengi na oyo ezoya mpenza. Tomoni affiche, tomoni déjà biso nyonso. En tout cas, d'ici samedi déjà tokotala vraiment épisode na biso. Alors Nzambe apambola biso nyonso vraiment na kati ya émission oyo toyelaki bino. En tout cas, nayebi ke eza mbala liboso te malgré mongongo, soki information ezali tokoya mpona koloba parce que eza mosala toponaki, donc choix eza te. J'espère que bozwi ntango koyoka nga, bolimbisanga mpona mongongo. En tout cas, on se retrouve à la prochaine vidéo. Bye bye.